bongo coronavirus lolenge eye kat na mboka na biso nzamba ebisinga na ebisa bino o wana bozomona eza juste mon pepe mais tambu ya so frappe biso na kat na chrs bokolela lolenge non bolela tse parce qu'après vena ki bino deja ke oyo wana ki ko vivre na gouvernement o eleka ki boko vivre yango fois double na kat na gouvernement oyo eye parce que nzambe wana atie deja mulili kat na nzela na bango makuluka basala nyonso tout mais bokokoka ko s'en sortir te. Papa Félix, Zamba ebisinga ina yebisa yo ete tangwe koki moment na ye tangwe kobeta pona a frappe yo ebisinga na biso ete ko emilie yo lolenge na emilie president mokote kat na mboka na biso ako kimisa yo kat na mboka na yo moko e ko luka mboka nyonso to pona luka bombama ebisinga na ebiso ete mboka nyonso to e ko rejete yo e sika mokote ko kende o bako yamba yo lisusu oko kima lolenge president mokote na nakima kat na mboka na biso parce que nzamba ebisinga na ebiso ete ako emilie yo na lolenge oyo kutozali kozima te lolenge o peuple ko rejete yo peuple ko luka yo na koleka oyo ozali ko protéger kat na mboka na biso ya Congo ba bisinga na yebisa yo lokola yo ozali ko bomba lion le même lion wana a ko dévorer yo le lenge yo zo batela ye le lenge yo zo bomba ye zamba bisinga na yebisa yo soko zo kanisa ke zo bomba pate kat na ndako na yo ebisinga na ebiso ete oza ko se tromper ozo bomba nde lion kat na ndako na yo e ntango ya kodevore yo ntango bato bakoya bakoluka baboma lion wana te me bakoluka bazongisa ye na zamba esika ye azali me yo nde motu nde okokufa yo nde motu nde okokima parlant zamba ebisinga na yebisa yo ete lolenge yo ozali kobatela to mpe lolenge yo ozali kobomba papa Joseph Kabila zamba ebisinga na yebiso ete ya un temps otango ya kobimisama nzaka na ye ntango ya koluka ete akweyisa na kati na piège na ye mais bisinga na yebiso ete bato bakoluka baboma ye te mais bato bakoluka nde yo nde moto opesaki ye arse etango peuple ekotelema mpo na ntina na yo okokima okoluka place ya kokende mais zamba ebisinga na yebisa yo okozwa place ya kokende wana te bato bakoboma rese kabila te mais bato nde bakoti nde na kati na prison mais yo okozanga esika ya kokende mais yo okozwa zo na place oyo okokende refuge te parce que nzambe wana akokangela yo porte nyonso tu parce que omoi koyoka mbela ya nzambe omoi koyoka oyo nzambe alobaki mpo na na vie na yo zamba ebisinga na yebisa yo keba lelo ayeko avertir yo ya suka eza avertissement ya suka oyo ayeko yebisanga na yebisa yo keba na oyo simbi na maboko na yo na oyo simbi eza ya bato zamba ebisinga na yebisa yo moni ozotambwisana lokola eza ya yo te nzela nyonso tokoluka ekokangama etango ya kofrape peuple na biso na chrs ntango kolia ekozanga ntango mbongo ekozwa lisusu na circulation te ntango dollar eza koaugmente lisusu au-delà ya bapense na yo okoluka mwai nyonso tu ya osekour na bamboka nyonso tu tikanga na yebiso ete okozwa yango te.